Bienvenue une fois de plus dans l'émission de la Bissoya. Racheter les temps car les jours sont mauvais. Mais dans ça, il y a une solution. Comme il a abandonné, c'est que ceux qui n'ont pas non. Prends courage. Bienvenue une fois de plus dans l'émission de la Bissoya. Racheter les temps car les jours sont mauvais. Car les jours sont mauvais, il est très important. Il y a à comprendre que tant les autres qui n'ont pas souka, il faut que tous en amaloba nzambe et belé pour comprendre amaloba nzambe na ba dimension nango nyonso. Alors avant la robanda nyonso to ko bonde la nzambe. Nzambe biso to za ba instrument to tiki moma na maboko na yo. Lekana ko toucher mutu moko na moko akolanda biso na mukona lelo. Seigneur mon Dieu, amona biso ma yo kayo. Pe amona yo au travers de nous. To pamboli nzambe na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Tu vas dire que le maman m'a sur la tribulation, bah moment difficile. Oyo to le baki ke izali ça fait partie de la promesse ya nzambe ou alors ya Yesu Masia. Jésus-Christ a dit vous aurez des tribulations. Alors bah que peut-être bon la tribulation, mais alors bah que vous aurez des tribulations. Et tu le baki que tribulation et la gamutu nyoso même temps aux ana Yesu ba disi bazaki na Yesu na kati ya bwato. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Mbonge yake et tant yeke il a équipé que Yesu aza mais attitude ya Yesu mtizaki très important malgré ba disciples ba panika ki na se mbonge ana mais oyo aza exemple na tozo landa to mona ki attitude na Yesu alaki azaki na kimia. Exactement azaki na kimia. Alors pour gagner temps tu le belaki que tant muta ko traverser ma tribulation bien aimé mutu moko te alingaka a traverser tribulation mais to kimaka ngote pourquoi parce que ils a promesse nzambe ekoya le plus important que tu ebi que tozana Yesu na kati na barki na biso. Amen. Donc ceux qui mu pepeye mbonge ye vérifier le biso ko vérifier ezali est-ce que Jésus azawa. Amen. Alors tu le belaki tant tribulation zoya tant passe zoya tribulation ya na manière rebelle et quand na bato bazo combattre yo puis tu baki mingi na bango tango azo sala ngo azo baté que ça que aza utiliser c'est un esprit ou eza sima na esprit ne bandakala lokola ka mai tango mai eza agité tango bible lobi bazaki na Yesu na boato mbonge ye bango bazo mona mbonge mai zo bouger mais zaki na loke bano mona te ça que mai bouger o agita ki mai zaki mupepe. Donc mai za ineka victime ya s'agiter pour boato ezinda mais mupepe mutu zaki responsable ya koningisa mai. Donc tango zo mona mai zo ninga to vie zo ningana luko e ba mupepe nini eningiselanga vie. Amen. Alors telemela ngona mabondeli pour ça ne pas na nzambe. To lobaki ya liboso zali garde la paix. Vous aurez des tribulations dans ce monde, mais je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations, mais prenez courage. Il y a les bosso battre la kimia. Battre la kimia na yo pour ça t'en profiter dans agitation à kota pour na frapper santé na yo. Yami baye to lobaki zana courage. Et c'est un courage pour na affronter ma difficulté. Yami ça to lobaki zana esengo. Jacques chapitre 1 verset 2 lobi comptez tout comme le sujet de joie. Lelo oyo mama mati donc to na trois dernières choses. Autant vous avez sa tribulation ezala na batu ezala na ba dimension ni mususu ezala biloko oyo trois etika ke mto lobela lelo o esengeli mutu wa sala. Donc point 4 nango mama mutu zo sa tribulation et loko ni sous sengela sala peut-être par rapport à bato baza ko tukaye bato bazali ko de ba loba miko na terme kini bazo loba ko ozo diminuer. Donc bato par rapport bato bazo diminuer bazo zokisaye. Qu'est-ce qu'il faut faire? Na point 4 la biso. Quatrième chose na biso balobi biso il faut pardonner. Kolimbisa. C'est pas facile hein papa Jésus. Nde esika oyo ekangi bana nzambe belé. Le pardon ne veut pas dire que na sentir le quoi na limbisa. C'est une obligation. Eza obligation. Ngana zwaka toujours par rapport à la révélation moko Dieu m'avait mis à cœur.
Et ça n'a facile pour l'imbisate. So l'union l'imbisate, canal les amoko. Tala eloko basali yo comparé na obasala ki yango Yesu na croix. Soki obasali eleki obasali ki Yesu ko limbisate. Mais soki oya Yesu leki munene limbisa parce que Yesu a limbisaki. Pardon eza puissance o libéraka. Pasteur Jules eza na bato oyo mususu pardon hein eza na noteke d'abord motema na yo eza libre eza la te eza la c'est vrai ça arrive c'est pas facile hein au moins pena diable ayele ona mopepe pena ke eloko asala ki yo penza pardon d'abord eza pona mutute eza no pona yo mona exactement pona yo mona no mi batela proverbe garde ton cœur plus que toute autre chose. Donc c'est-à-dire que yo pardonner au battre na no motema na yo eza no yo mona no zana no bénéficiant ya ko pardonner ya arrivera des fois lokola na limbise pona pese mutu makasi tu vois na limbise pona pese mutu makasi so na limbise lobi akosaila non ko limbise yo zo limbisa te po pese e condition lobi akosaila lobi loko sete yo zo limbisa na po yo moko nanu oza na relation na yo amalamu epai na Nzambe po yo moko nanu oyeba ko garder parce que manque ya pardon peut détruire la santé hein bande konanga santé maman Mati. Déjà, hier sur le Marc, chapitre 23, plutôt na Marc 11, 25, je vais dire. Marc 11, 25, à l'obi. Et lorsque vous êtes debout en prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez, afin que votre Père qui est dans les cieux vous pardonne aussi vos fautes. Lui fait le passe de Konanga. Écoutez, quand espace ya Gillette pour mutu alonga na mokilo yo ake na lola to ake na lifelo. Na seconde pasteur. Na seconde. Ça va changer. Quand tu es Afrique, tu as awa to tambola en avion 8 heures du temps, bazu Kinshasa type France c'est ça 8 heures du temps. Pour que peut-être cité sainte ou bien centre-ville et c'est autant sous 30 minutes ya na ko tambola pour que na reconduire. Mais pour changer na vie OK na faire. Tona lifelo. Eza na seconde. Limbisa pona bolamu na yo. Alléluia. Limbisa pona bolamu na yo, pona bolamu na yete. Pona bolamu na yete. Ah Yesu alobi, po soki o limbisite, papa na yo pe na lola akolimbisa yo te. Oh, soko boko limbisa, sala effort que o sala ka lisumu te. C'est impossible pasteur Gilles. Donc ko pecha ka lisusu te. Eza na eloko muneno basali eza te ndeko nanga. Yesu bafingaki ye, ono afingaki nga bafingaki Yesu. Ono abomelaki nga mutu babomaki Yesu. O basalaki Yesu leki munene, pardonne. Nena suka la fin sengela ki bango limbisa. Alimbisaki bango. Abaki limbisa bango po bayebeloko ba osala te. Bayebeloko ba osala te. Eloko ba osala te na bayebaki parce que c'est une révélation. Bayebaki ba oboma Yesu. Mais so abiki bayebi eloko ba osala te. Pour so bayebaki banga basala. Non, en fait problème eza wapi? Yesu abanolo bakino limbisa bango po bayebi te ke bazo bomanga po na bolamu na bango. Po babika. C'est-à-dire ba obomanga ba obamona ko ba opinir nga, nzoka ba obomanga po bango babika. Bayebi te ke bazo ko accomplir ce qui a été écrit. Alors limbisa bango papa. Parce que ba oboma Yesu bana bomoto bayebi ke ba oboma Yesu. Mais na molimo bayebi te ke bazo réaliser nini par rapport na plan de Dieu. Limbisa ndeko nanga pose à la libérer. Limbisa. Je sais que mutema eko boya. Mais koyoka makanisi na ote po ezoboya parce que comme manzoto non ali fe comme molimo non ali felo. Po nzamba lobi awa soko limbisi te. Nzambe pe na likolo akolimbisa te. Na akolimbisa te. Ezate que no I don't feel like ezate que on a senti que na limbisa e to na kolimbisa ka jamais. Tango sali bongo yo moko o signer décret loi na yo pour na lifelo. Pasteur Gilles, tu me epé ko éclaircir eloko babengi pardon. Pardon ezalité na epité hein. Pardon ezalité il faut que lukaye na zokistaye ou bien na lobane pena na ye na limbisi yo. D'abord na motema na ono il faut libérer mutu. Exactement. Na kati ya motema na ono il faut libérer mutu parce que yangona parce que tout le monde mutu pa ye pembe na mutu
aye kosenga pardon mais ya hypocrisie mosusu mpe aza na piège oyo abombi na nsima ya pardon wana pourquoi parce que eza pardon sincère te mais oyo tozolobela eza pardon motema na yo eyeba kopardonne ntango ozoprie diable akoyila yo omoni teke eloko oyo moto asala yo pour diable ayaka na baimage répondre mamoko diable yebisa ke diable eloko ozoyelanga wana eza dossier vide nasi nalimbisa ye nayeso na likambo na kati kuna te eza na verset mo na kati na bible mama na Hébreu 12 verset 15 nangi totala yango Hébreu 12 verset 15 juste par rapport na pardon biloko na yo ebele na vie ndeko na nga nde ese changea soki kaka olimbisaka to olimbisi Hébreu 11 12 Voilà. Hébreu 12 plutôt, verset 15. 12, 15. Hébreu 12, 15. Bible dit, veillez à ce que personne ne se prive de la grâce de Dieu. Abi bokengela ke mutu moko te ami pimela ngolu na nzambe. Parce que komi pimela ngolu na nzambe bisika nzambe anga sala ngolu ki oleka bisika nzambe anga sala ngolu ki opambolama bisika nzambe anga sala ngolu ki o avancer na domaine moko boye ngolu wana ekauki boko ya et puis bible pesi biso raison abi veillez à ce que personne ne se prive de la grâce de Dieu à ce qu'aucune racine d'amertume ne produise de rejetons et ne cause de troubles abi kolingate bololo wana ya kati ya mutema racine ya bololo na mutema na yo mutu wana eloko asalanga etia yo bololo na mutema mpe bololo wana pasteur Gilles eza te ke nzambe mutu alingaka ye eza diable mutu ayaka nango pourquoi parce que a comprendre que soki yo pardonner yo mutu oza bénéficiant exactement yango ifo ya na bololo mpo alatisaka eni na kati ya mitema na biso tala eloko asala yo tala eloko afinga yo tala eloko aloba na yo soki kutu ye te nde ntango mosusu yo oza boye te ntango mosusu nasi bato bandeko moko azolanda ngai peut-être azolekisa moment moko eza très difficile otali vraiment pembe lobi ke nyonso tout ça parce que nasalaki eloko boye na mutu boye diable akoya na eloko wana mpo akanga motema na yo nga bible ezoyeba na biso nde pasteur Gilles atangi abi to veiller que racine ya bololo efanda te parce que alobi ke ekoki ko priver yo grâce ya nzambe yango wana exactement et ko priver yo grâce ya nzambe et bible bi et que veillez à ce qu'aucune racine que personne se prive de la grâce de Dieu à ce qu'aucune racine d'amertume ne produise des rejetons qu'on permette que racine ya bololo e bota bana et ko bota bana e boti en e boti ko finga eboti na ebite ko beta ebani ko bota makambo ebele eko bota pe maladi eboti pe mwana moko maladi ya mutema eboti mwana mususu maladi ya tension parce que abi bololo ebota ka bana ebota ka ba rejeton c'est-à-dire rejeton veut dire bana babenga Yesu rejeton de David c'est-à-dire descendant to mwana ya David bilobi ebota bambuma te afin que et que plusieurs n'en soient infectés. Abi bololo wana soki boti bana batu mingi ba koma infecté. Ba innocent mingi ba koma infecté. Et ko kitati na bana na yo. O ko no génération na biso batu boye na biso to yoka na kate. Ono eko tribu oyo to koyi ko fande sika moko te. E utaka na bakoko ya batu na likolo kuna ekiti na ba rejeton e boti bambuma batu mingi bakomi infecté bazu infection nango. Tout ça manque de pardon. Ya pardon ofandisi racine ya amertume. Ya amertume na kati ya motema bani ko produire. E boti bana. E komi ko infecté lokola infection na ba innocent. Mwana zana dossier na ye angaki kuluka musata akoti na bureau musala boy akuti ono kingani mutaza kuna abimi innocent pona nini po obwe ko limbisa eloko moko na likolo limbisa ndeko nanga isana batu mingi baza ko bika te na maladi na nzoto po akanga mutu na mutema guérison zo yate pourquoi parce que bible bi a se priver na grâce wana olimbisi po na yete olimbisi po na yo olimbisi peye po nzambe pa limbisa yo afero keli felote po na mutu ko keli felote po na mutu parce que ça na batu be baza pont papa Gilles exactement baza pont bon baza juste yana po balekisaka batu na nzela enfer
Et ça n'a pas tout sous bazala déjà destiné na kozala l'enfer. Donc pour nous Asa teka vi na ye na ye moko epa na diable ke na okufa na yo ne biso pe ba na ensemble tondima ko kufa na Yesu Kristo. Yesu ko asa pont a obando ko pembe no po sala ka makambu po motema na yo etondaka na amertume, motema no ezanga pardon po yonde ozala na pont o ya kolekisa l'enfer. Limbisa bien aimé, lemso ba loko bando ozela pendant 10 ans ezaka pas sokanga moto na motema. Limbisa kolanda sentiment et sensation, ça n'a rien à voir. Fungola kamuno koloba na limbisi. Et loko numéro 5, to tire pas à 5 to koloba mbangu poto changer sujet. Bondela pe linga bango. Na Matthieu 5 verset 44, oh Yesu mtaoloba. Abi moi je vous dis priez pour vos ennemis. Bondela pona bango. Quand je dis votre quand Yesu abi vos ennemis, cela veut dire bango mutu ba binemi na yo. Bango mutu ba linga côté, mais yo lingi bango. Priez pour na bango, linga bango. Bien aimé, ça clé munene. Oh, nzambe pambola bango. Nzambe sunga. Nzambe mimonisa. Nzambe kolobate que non pambola. Priez pour eux. Soko se souvenir na bango na mabonde na yo prier. Ozo misala bolamu na yo moko. Ozo ko accomplir maloba na nzambe na kati na vie na yo moko. Oyo ko fungola ba porte belé. Bien aimé, okolanda ngai ndeko mwasi. Fungola mutema, limbisa, Nzambe, akupambola akupesa loko yozoluka. Amen. Numéro 6, Maman Mati, tu as 5 minutes, ça divin, ça signalé biso. Fais-leur du bien si tu as l'occasion. Romains chapitre 12, verset 20. Mouto a salio mabe. Soki opportunité et monani. Salaye bolam. Qui a besoin de quelque chose. Ce qui opportunité on est pesami di boso na ye. Salaye malam. Salaye bolam ndeko nanga. Bolam e gangaka. Salaye bolam. Bolam e defandaka. Ce qui opportunité monani. Romains 12 20 lobi na biso. To sala bolamu na bato ba osa biso mabe. Poso to sali ndengwana. Eza makala ya moto to tshana mutu na bango. Batu musuka banga na osale malamu po eza makala ya moto azikisi. Nzoke eza bongo te. Biso to kwa na Afrique to ebi makala. Soko zimbabula tie kotoyo olopelisa moto okwene kozali kala ya moto. O esepela moto na mbabula mususu oyo tyango na makala ya malili. O na peli moto te na mbabula na oya sika. Resite kozala nini? Ba makala o likala ya moto te na katikati ya makala ya o epelate likala ya moto bandiko pelisa baninga. Baoso ba peli moto. Ça dit so sali bolamu. Otende likala ya moto, ça dit ote oloni bolamu na kati ne okiko pelisa kati na ye po mabe ezaki kati na ye eko mabolamu. Yango pezo moto ya bolingo. Eza moto po ya zikate. Ezali moto tie kati na ye yo kotisi bolamu na kati na ye comme ya zaki rempli na mabe na ye pezu moto ya bolamu na yo momoni ye ba badiko produire bolamu. Ezate ye po ya zika. Mutu mo wa sali o mabe omoni azo dinda na mai ya kufaka kede na zaina posa omoni esute non. Wana likamu na biso te likamu na nzambe o nzamba lobina to sala ye malamu. Pona kufa na yo biaza na vina ezali kamu na biso te. Sala bolamu. Sala ka bolamu. Nzamba kupambola yo. Amen. Bien aimé to komi na suka na ngi na bonde la pona yo. Nzambe na bikamwa. Tala ndeko aume na maladi. Tala ndeko aume na pasi. Solution ezala mu na vie na ye alimbisa afungola mutema yo poko pambola yo. Mingi ba keli feu na minute oyo akangela mutu mutema na ye fungwa manzambe. Pambola mandeko na ngai na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Zamba pambola yo, yo pour partager et puis ko bosana te ko s'abonner na chaîne na biso. God bless you. God bless you. Thank you so much for watching this video. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité.
nani alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda